Yahweh nzambe na bomoi. Tango na maboko na yo. Na komu na mokonzi Yesu Kristo. Amen. Amen. Nazoyo kayo papa. Merci papa. Ilo kuna koti awa. Na bazi bomoni yo kula dérangement. Et ça dérangement te. C'est-à-dire quoi? Na yo kaka. Ambon déjà ku beta, uza uganga na micro, ponga na zawa, pembeni. OK. Papa, je suis marre. Et j'en ai marre. Na sana violence. Na kati anda kunanga violence familiale. C'est tout à fait violence conjugale. Conjugale et familiale, bakisa kaka. OK. Uza musari nzambe, kuko ko mona mpena miracle. Oyongana zaku mona na ndaku non. C'est pas possible. Comment voulez-vous na yibité? Moi si oyo, c'est moi qui m'a marié. C'est pas à elle ou bien à il. Ngai mutu na barié. Violence conjugale kotilingai ngai na madame. On m'attend pas, on s'attend pas, on m'attendait pas. Toujours ma problème. Toujours ma problème. C'est pour cela, papa. Na yo dérangé yo. Tare kamboyo. Nazo tala. Mona kamboyo. Oui, nazo mona. Loba le kamboyo. Oui, nazo loba. J'en ai marre. Papa, kombo nani? Kombo nangaye. Tito pika jola sakuna matata kingwe bende. Landanga, landanga, choko kaningo, junga, choko kaninga, totinga la kende. Olobi problème minabino ezali violence conjugale. Violence conjugale na kati ya foyer na ngai. On s'attendait même pas avec ma femme, avec mon femme, avec moi. OK. Buyoka nezali te na sa na problème mental ndengo moninga ya papa Tito olobaki bongo hein. Oui. Oza a félicité ngai na félicité yo. Merci pasteur. Au moni problème na yo. Et ça ba problème o mingi na ba couple basika kande ba tubayaka. Alléluia. Mais pomo na mobali atika ndaku. Aya akokuta aya kokuta na mosala nzambe. Pona problème zo tungisa bango na foyer. Papa na félicité yo. Merci Seigneur. Kasi eloko na koyebisa yo. Molimo wana ezana ba foyer ebele. Na treta yango mbala ebele. Na kobonde la po na yo. Eko sila pe okotika ko beta madame na ona ndaku. Na yo. Okotika na yebisi yo papa Tito. Eza molimo ya piete. Na beta ka yete. Po, na kanda wana ekoko banda ko permetre yo. Oba na ko bebisa memi na biloko ndaku. Ils ont des violences conjugales. Ngala bête à gayeté. Problème il y a violence. Tango yaka, yoko yeba teke ezoya. C'est ça. Et ça satanique. C'est pour cela. Ngai na zamo sel na nzambe. Na ko trouver solution pour nango. Yango na. Eza yote. Eza yote, eza molimo ne kota kati na yo e manifestaka violence na kati ya couple na yo. Kota pa na. Pa na yo. Chiko yo. Wo me manga na parabole ou bien zo me manga ndeni. Nga na yo kule de pa na yo. Hein? Violence conjugale za na nda kunanga yo chiko yo lubi mulimo yo te pa na ngai. O juste za ku prechenga ou bien gana preche yo. Papa Tito. Violence conjugale wana na nenge biso tozwi enseignement biblique et vanda kaka na nzoto mwana mobali azawa na yeko tuna yo na kwa makote yoti yebi sanga kaka ke ya azawa tito akoti kuna bonjour mama ero kwa kota ngai na kota wana yepo na landi mobali na ngai ya kosinga ikage kosoma mbaka ba yebi singa ikage ya kota ya sa mona makolo na biso na yekota. Maman, l'imisangai, pena yeni. Personne ne peut voir Dieu s'il ne passe par Jésus-Christ. Jésus-Christ est là.
Maman Vanda. Papa, je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Bon, et ça problème ité. Wanando vandi. Ma vanda. Yo. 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 Violence conjugale na lobaki papa Tito na ko bonde la po na yo. Oko tikala lisus ko beta mwasi na yo te. Papa Tito. Non. Tito! Oh, yo, c'est la kiwana. Oh, y'a qui consacre la nini. Vandana, papa, yoza mobali ya nenge nini? Yambwa. Mwasi oyo banda kobeta ka yo. Ebandi boni yo mobali balobi, mobali aza chef ya ndako. Muto yaza chef ya ndako. Mwasa kobeta ete? Mama obetinga? Yesu azana bomo iboete tango akoyoka di lobe koki basalinga sini kuna ke mosai na nkolo si akopi pene azoko kota balobito yamba basalanza ba fik double honneur boete.
Toyamba bango pe double oh! Ah, tokotele mabongo tokota musala nzambe. Baya kolobela biso de la part ya tata. Tango musala nzamba soko kota kuna. Mololo ka kundololo. Soki li pute ezali. Pesa malamoko nzera epa ya tata alo bela biso oyo bilei ko ute pa ya nkolo Yesu ye moko boyete tata alleluia amen alleluia amen vanda amen yoka to bonde lizala concentré mikoti sana mozindo zala toujours na titi da prière to bonde li Yahweh nzambe na bomoi. Lo sambo alelo na salo boko na yo. Na komo na mokonzi Yesu Kristu. Amen. Amen. Tozo tanga makomi peto leka direktema na liloba na nzambe. Alleluia. Amen. Bible zo lo babo e na mukana na Levitique. Bible idi da. Na mukana na Levitique. Amen. Yahweh alobi na Moïse. Seigneur, il dit avec Moïse. Alobi na Moïse, boye. Il dit à Moïse comme ça. Yebisa Aaron. Yo, yo. Alléluia. Amen. Yebisa Aaron. Nabana na ye. Bakeba. Faites attention. Non. Alléluia. Amen. Longwa. Longwa na ko papolo pamba. Longwa. Vanda. Kanga misu. Zala concentré. Namona mabe moko lelo. Amen. Nazomona mabe kote kuna na coin. Nazomo na mabe yaya zala na titi da prière. Bondela. Zala concentré. Mutu moko azokweya na ngambu na ngaya gauche. Ako kweya. Awe se siga go sakanate. Keba na yo. Moto. Banda ko sambela. Na gauche na ngayi. Na ngambu na ngaya gauche. Azokweya. Na lobaki kuna. Eko mikoto nenge nini. Soyez yakana yawa. Tombola et mon frère. Attention. Lokota mbundawana. Bandako Pamela. Pamela. Arrêt. Moto. Moto. L'effet. L'effet. Sika. Azosika. Ziki saye, nabandi kotumba, moto, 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 okosika, zeyoka, yoka, pati la kimia. Oyaki ko luka nini na nzoto oyo. Na nzoto mtuwa luka nini, mapu, hapo ina boulangerie. Osaka anangate na kubwake la yo moto. Na kopesa otre, babwake lo moto. E uta nirangongo. Demo ye mpoli. Osoka nifo ba demo model basala ka ben poli. Ça va, le col a manqué, mais on continue. À l'église, préparez moto pour ne pas boire qu'elle aille. Moto! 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 La Bibi! La Bibi! La Bibi! La Bibi! La Bibi! Zala concentré bien aimé. Oye koya. Oye koya. Bando ki ba sambwe. Bando ki ba sambwe. Bando ki ba sambwe. Bando ki ba sambwe. Kende. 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 So.
esili akeyi alleluia Yaya na pesa yonini. Bete loko yo. Na pesa yonini. Na pesa yonini. Yaya na pesa yonini. Na pesa yonini. Na pesa yonini. Voilà la paix à Yonine. La paix à Yonine. La paix à Yonine. Voilà la paix à Yonine. La paix à Yonine. La paix à Yonine. Oh, na pesa yo nini ye. Oh, Yesu, na maso sali ye. Oh, kago yi, minimo awa ye. Alleluia. Alleluia. Boba, na binote, tata souffle nga ike. Nkolo, asengi asala di kamboko urgence. Yango sali ke abima. Boete, hein? Alléluia! Tobi manankolo, azonga na biso na bandaku, atambula na biso. Ozobima, ozokita libonza na yo. Nkela. Mena na lakisi yao. Mon bébé tinga yi. Namoni ndeta yena mutu. Eza na mutu moko c'est comme ça te biso cede. Eza na mutu ateki cede. Et puis mbasu wana na zomuna mo clarté. Ekoko za la mbasu moko créé. Nayi bateni na mutu osala. Est-ce que timbeli biso? Mais tant na moni embala moko na je na pesi moko. Wana yi. Mon frère, nous avons regret ma casse. Qui est là? Est-ce que Otto Yokanaki? Voix Otto Ebisa qui a joué. Est-ce qu'il a joué en gros? Attends sur 100%, 20 coups de comité. Non, bah ça n'a pas été, mon frère. Mais pense que tu as confiance pour que tu aies un et l'autre tu solo là qui. Pasteur. Au moins que même une église n'y a comprendre que et l'autre est créé. Koloba bongo te, na ale ke mami watate, na lala na maite. Hein? Koloba bongo te ke voa boyoka ne voa boyoka na kinaza na okata orchestre. Mon komite. Na komite na tikala na ndaku, we kome one zaki mututi. Parti one se tikala na ndaku. Eh, si lo ko kokite na ngote. Te lo ko kokite. Bo sa sko ndingi nini. Te na tunye lo ko kokite. Ba se ski zakate papa, to bandela ta prochainement na kokoka. Te bo pesa mbongo. Mana peso mbongo. Bo fa pesa nani? Poto cheka na se. To pesa mbongo. Na pesa yete. Ye saleli. Mena ndeng to yoka na kite. Na ndeng wa sali ya muna nika. Tala o. Na ko reglo o ya mulai na o reglo penzo mati makolo ye mulai. Tala o. Ba yebisa ki yote. Fa ba ne ba yebisa. Nga. Na beta ka bana mche pamba pamba. O ne mabongo ba jouer tike so ba tso ba pilte o sala te zongi saka. Na mo na mantima. Kimia na biho. Mon frère. Ma sœur.
Sozo on nous on blanc on regrette place au fan yuana. On regrette place au fan yuana. On s'agana ngaité. Nako papolo ko kamu hein. Elle est tamon betuti. Oh to betu no yoka capacité. Et je sais. Oui ba mutu amu oloba nayo. On ne batte pas natiki makanti na ndako. Azalité ya candidate. Aza papa na ngata futi na mini aval. Eh kitisa mungongo. Dimine nga volume na télécommande uzana ngukase. Eh yaya oyebi ngai. Tenoi bakal nyo sote pula sala recensement. O salina no loko to yoka na kité, to zo luka to reprocher yo. Tout comme to corriger yo. Parce que yo zo luka ce o corriger ngai. Na corriger public rouge. Pesa na devoir. Mono zo lobela ngai. Na lobelo te point ma souba leza kessence. Hein? Blanke na ngai ko. Pesa na dembong. O fa mbongo te. Voix o to yoka na ki o sali yango te. Na lala na maite, ni te akanda. Na lulo mama la meti. Do peta mesa boy. Fana beta mbunda, bote la mbunda na balena beta kasi. Hein? Kela termi sabima. Termi sabima. Non, mais maintenant, on a un bon moment. Pas encore qu'on a un salaire à poupiter. Pour moi, on a un salaire à faire pas. Je ne sais pas si un bon moment. Bon, on a un salaire à faire un jardin botanique. Oh, qui est un bon moment? Dis-moi un volume de la vie. Je ne sais pas si un bon moment. On a un salaire à faire un bon moment. Je ne sais pas si un bon moment. Bon, on a un salaire à faire. Vous blaguez avec les gens. N'aimez les gens. Impoli. Yo, c'est bien éduqué. Ministre éducation pour le pangote. N'allez qu'à Sirène, t'es trop là. On a libéré l'autre. T'as libéré là. On a un peu de temps. On l'a s'excusé devant Ngaï. On l'a baké non papa limisa Ngaï. Prochainement, na rosa la voix on a bien mis sur église. Bon temps, on a besoin de tout un notice pour nous. Faut tout un notice. Faut tout un état d'âme. Na rosa un docteur, un docteur. T'es pas d'un maman de quoi ça là. T'es là là dans un monde de ténèbres. T'es. Zoa. Tu es quand même bon côté papa. Fais ça y est. Na rosa tu es quand même bon côté. Tu es quand même bon côté. Tu vois que la poste est bon. Faut d'abord que les matiti. Ça va. Mais mon oiseau impoli. Eh, qui est la tiga? On doit avoir respect, mais c'est l'éducation plus sur le pang. Eh, 10 dollars à Isang, qui se fait 10 dollars sur le compte. Non, on va bon, on en a fait que 5, on va bon à ma soumouté. Ben, au moins, c'est le bisou de Bano Cola. Allez, on cola, t'as eu à la jeter. Yo cola, on a vu coco, on a vu coco, c'est le bateau de Gogue Bélé pour tiga la caboue. Ce que je vois, c'est le bateau de Gogue Bélé. Non, bon, ma soumou, tu n'as rien à m'outou qui n'en a été. Ça, n'en a réalité. Il faut pour tout, pour plus de l'informat. Bima, il banana, au kata, au pambo, au regretté. Au kata, au papier. Katati. Tout bien, n'en a rien, la zali. Ok, changez ma voix, ma n'en a Pesa n'en a pas. Pesa combo. Gambatasia. Gambatasia. Douleur, c'est. Qui met en colo et là, ta yo papa? Merci. Paye sa consultation. Oh. 5 dollars. Hmm? Pour le cas où il y a des gens qui font la route en drap. Faut la route en drap. Oui, dans le cas où il faut la route en drap. Il y a un gars qui a monté mes obètes en canard de piquet. Ce qu'on a dit, c'est que je suis un gars qui a monté mes obètes en canard de piquet. Ça, c'est vrai. Donc, ça va 5 dollars. Kozanga kaka mama. Hey papa, ka oyo na mona ki ango madame te. Ka oyo 5 te, ka oyo 10. Dibola. Problème ezate, si finga na zo lo biko. To zo na biso ba danger mususu na kati eglise. Ba tu ba comprendre ke mutako okufa na ye mutako kozwa na ye problème, eza problème na biso, eza problème na nzambe. Mais oyo muto a mona ni boye vis-à-vis na likambo to tika kuna na niveau ya front. Tout garde, tout bien, à tchali sous le colon à quatre églises. Parce que ce gars a découvert que bisou. Daddy, maman, excusez, je n'ai pas touché à cela pour éviter qu'il y ait qui ça en bouca. Donc, le col des alliés, le col est sans tout, nous t'assimba kango, papa pasteur, nous t'assimba kango, papa pasteur, nous t'assimba kango, papa pasteur, na papier. Que le bon Dieu te bénisse. Au beau sana qui kuna nasé. Amen. Ok, merci. Daddy, na zana mwa préoccupation. Na moni ti na nkolo azongi sela ki ona biro. Peti na nyo so nkolo foko to sango papa. Poka moko to zwa wa. Eza plus que sérieux. Kanini ni susu mwuzi kuna. Kaya makasi papa. Papa moko na zani kuna na reception. Azana mbasu. Alobi na nga mama na koti na ba opito, na koti na ba opitale, na koti na ba opito, na koti na ba opitale. Iso simbate.
même minga anga bango mo kubare komande ngai kende komona basali la nzambe yamuna yawa suki mwayeza ukutani sangana dadi sikote dadi fois paiement énergie les kika bonne église umuni dadi a lobby trop fort à paiement kela dadi kopé misangana makamwa nzambe te sika na sali la nzambe haleluya mama yebisa papa akenomona baminganga. Ok. Daddy, je viens de vous expliquer tout à l'heure. Kasite. Amoni minganga. Minganga ba recommande ye pa basali na nzambe. Mama, biso pe oyebi awa to sala kape ko landisama nzambe. Soki to yambika, c'est que nzamba yebi ke ka oyo. Asepeli to yambango. Men kolo mutazo. Sika to tuna nzambe. Soki nzamba sepeli to yamba. Toko yamba ye kaka mama. Daddy. To sala na sentimente mama na ngai. Daddy na ngai. Eso yela nga kana boya. Daddy na ngai. Nazawa na birotika na konsite nzambe. Daddy oyebi ke kondrime biki saka moto. Eske ke oyebi ke sana ba maladi muso biki si angbo yomo kozu atake. Oui. Ezala ka. Te normal to zaba sali. Sika na tuna nzambe. Mama. Sika na tuna nzambe. Onza makolo bana ko sala. Bima. Daddy bolimbi. Porte. Papa. Na yo ki mama. Bolimbi si papa. Yamba tata wana chai kaka taluboko. Mais Isani ni mama. Akota. Merci daddy. Merci daddy. Merci daddy. Merci. Na ndibile loko yoge na kangai. Nkolo amuna. Oze, komi lika mamusus. Zala pridi. Ok, ça va m'passer. Bonjour. Daddy. Maman. Papa. Papa. Baloba kaboye maladi eyaka mbangu kaseke na kamalembe. Amen, amen. Nazobonde la pona yo nkolo akusala yo ngulu. Amen. Toyokani? Amen papa. Tobondeli. Yawe nzambe na bomoi. Mbasu na maboko na yo. Na komo na mokonzi Yesu Kristo. Amen. Amen. Vas-y, papa, tous à la awa lundi 16h30, mercredi 16h30, vendredi 16h30 et dimanche culte à dimanche pokolo kangula. Amen. Si vous êtes malade, vous avez un régime. Régime exacte, papa. L'agneau sont au lia, mais l'agneau sont au mila. Amen. Faut que me la kisse à pongi, faut la la kamingi. Si vous posez ma casse à voyager, vous vendez la place où il y a votre tambola. Attaque yo papa pasteur na yebite soki bimile na wana. Na wuti musika na maladi yo. Nkola kusunga yo. Amen papa. Amen. Esika mayela batu suki esika ya nzambe bandi. Merci. Lengi nanga pardon yaka. Obim sangali bandi. Mama mbudi. Mama mbudi. Mama mbudi. Daddy. Mais mutoli na yevuka mo, Mama mbudi. Na bondeli deja. Na pesi epe deja ba programme. OK. Merci daddy. Merci daddy. Et déranger yo na solo, hein. Bon, je suis venu à la maison. Ah, maman. Bien. Il y a papa. Il y a pour le lataille. Où est-ce que danger? Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.